Allô, bonjour ba mama, bonjour ba jeune fille. Le loto zone sous son émission na biso to lamba elongo. Na to lamba elongo le loto ntoko na ko laksa bien le lenga mususu ya ko tumba soso. Umoni soso na nga yango eza soso ya makasi ya munene. Donc soso poa 28 yango na bimisi yango na tina libaya yango o. Donc poa 28 ya munene na zo laksa le lenga mususu ya ko tumba yango. Ya kutumba yango na sina netoya yango bien na citron na mungwa na o tied yango oyo sikoyo na kokende ko banda kulaksa ba ingredients na kosalela soso na biso ya kutumba bomo na kacha bola na zana 5 clos de girofle na kotia cuillère moko ya poivre ya mbuma tona ba cuillère moko ya poivre ya mbuma na moko na ndambu ya ngwana na tie nazana paprika nazana enchen braten nazana ngo enchen braten nazana knoblau donc nazana ail ya poussière à côté nazana épices de province yangoana nazana bouillon ya soso yangoyo nazana aroma na biso te nazana bouillon oyo na kotia na kati donc nazana bouillon oyo yangoyo na kotia na kati pe nazana mungwa nazana huile l'huile nanga yangoyo nasina préparé déjà muscade nanga yangoyo nasina préparé appareil nanga pona konika babiloko oyo na uti ko cité sikoyo yango na tie clou de girofle na kati na tie poivre na kotia muscade nakotia muscade tellement soso eza munene donc nakotia muscade moko ya mobimba yango tie muscade moko ya mobimba na kati et puis nakoyeba nakotia biloko nanga nyonso nauti kocite awa ai nanga poussière na tie pe na kati donc nakoloba cuillère moko ya soupe nazwi pe épices de province na ngai na tie ndamu na kati nazwi paprika na ngai na tie pe bozomona mesure ya ngwana na tie na kati nazwi enchen braten na ngai na tie pe na kati mwa quantité wana nazwi bouillon ya soso nazwi bouillon ya soso natie cuillère moko pe nazwi mungwa na ngai omo natie pe ndambu na kati nakozwa pe cuillère moko ya kikuma na ngai yango mpenza mingi tena baka demi cuillère ya kikuma yangoyo na tie na kati sikoyo nakoyeba na komixe yango na mixe ebongo tozongana bomona ndenge nini esa donc ndenge nini na mixe yango donc atukandeko bomoni babiloko nanga nyonso na mixe yangoyo sikoyo nakosupa yango awa nyonso awa oyo na supi nyonso awa na sani oyo atuka ba jeune fille soso soki eza munene boye omona azosala yango deja na veille donc ekotumbama lobi mais naza komarine yango deja na butu oyo sikoyo nazwi
babiloko na nga nyoso tuna écraser yango oyo na kozwa siko huile na ngai na bana kocha huile muke muke na che huile muke na zui mwa kuyera na nga muke wana na baloli babiloko nyoso tu oyo na écraser na kwa yu piko tia ngo pusea me na lingati nyosu tu nanika ngo isanga na nyosu tu kwa mbala moko okoko tia no pozo tia otia wapo tia na sana otia mbala moko menga ya tuka na lingati enika ma nyosu esika moko sikoyo na kozwa vinaigre mwani na tia vinaigre weza ya pembete ya mwa dunkel don ya oyo ya salad na tia presque kuyere moko ya vinaigre oyo kuyere a soupe ya vinaigre na tie na kati mélange yango bien komona ndenge naza komélange yango très bien na mélange yango très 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 bien nakomeka mungwa sikoyo nakozwa buyo na nga oyo na tiaki te na kotia ndambu na kotia ndambu na kati ndambu na kati na kotia ndambu na kati ngo na tie kuyere mibale mibale mélanger les sauces mélanger les sauces na voya nango awa na sauce na ngai bandeko na lata gant pona na laxandrine na kotia ngo ebongo eh na bandeko pakola ngo na nzoto ya sauce mais comme la tie kikuma na kat na ngina tie gant po sanga maboko couleur te donc bandeko na tie gant na ngai siko na bandeko pakola ba epice oyo nyonso na salisaki na soso na ngai azopakola mokie mokie na soso bomo natiaki soso yango deja banzoloko mpona nini mpo mungwa ekota mpe bepice ekota partout eza soso ya monene soko oyebi komarine yango bien te en tout cas ekokota ata mungu ata moke te donc yango oyo bomoni naza kosala yango oyo nazotia natiaki banzoloko place ya misuki place ya misuni ya minene natiaki vraiment banzoloko nayebaki na kotobola tobola yango na baloli baloli yango oyo yango oyo bamama bamama ba jeune fille yangoyo sikoyo ndenge ekomi boye na koyeba na kozwa yango nazongisa na nzungu ba jeune fille nazobeta sete soki mwasi azolamba mwasi azaka presse te na kolamba mwasi fo kolamba fo kozwa tan na yo vraiment kozwa tan ozwi tan na yo motema ezala ya kokita kolamba ya presse biloko ebongaka te ozomona nasiti natombolaki yango sikoyo na koyeba na kozwa yango nake nango na nzungu na ngai ke nango na nzungu ngai ekolala na kati ya nzungu wa ekolala na kati ya nzungu wana yangoyo amemi yango awa azwi oyo nyonso etikalaki na sopi na kati donc ekolala boye mpo ekota vraiment bien ekota bien vinaigre wana ekoservir mpona elembisa soso elembisa soso mpo le ekotumbama ezala makasi te nakotokisa yango te nakotokisa yango te ekokota kaka mbala moko na four
donc nako tokisa yango te nako zwa tana ngai po nako tumba yango ebe la sa na tokisa donc yango vine ngao na chiwana yaonde ko permettre soso eko ma mpe tendre donc yango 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 oyo Mami soso na biso yango eko lala boete lobi nde nakoyeba na kotumba yango yango ba mdeko yango ba jeune fille bomoni che penza na koti si ya soso na bien te na kati yango oyo ezali commande ya bato awa pe na mbisi ba komandake yango oyo na lakisi mbisi te parce que mbisi na sina lakisa ndenge na sozona ka mbisi na ngai donc mbisi yango mpe nako asozona yango ya kotumba ekolala lobi nde nakoyeba na kotumba yango na soso wana mpona lelo tosuki awa tokokontinue suite na biso lobi soki nzambe abateli biso totala soso na biso ndenge nini nakotumba yango sans natokisa ekota na four donc tomonani lobi. Bye bye. Allô, ba mama, bonjour, ba mama, bonjour, ba jeune fille. Le loto zone sous na émission na biso to banda ki soso na biso to sozona ki lobby na pokwa. Yango yo lala ki na frigo. Yango oyo lala ki na frigo. Siko yo na sina chauffer déjà donc na za ko chauffer déjà four. Mais pour ko kotsa ngona kati ya four. Ba jeune fille nazo beta sete za soso ya makasi donc za munene kotia four penza na température ya makasi donc neti yanga ya température ya makasi za na 250 donc na ko banda na 250 na tiki yango 30 minutes donc 30 minutes na température ya makasi après na koluka na tala so na monike e soso e bimisi penza jus na ko nyoso nde na koyeba na ko diminuer moto mais moto ngombe na ko diminuer ngo makasi te na ko tika ngo na 200 donc na 200 grade na ko tika ngo bongo e beto e sali bongo pendant 1 heure du temps après nde na koyeba na ko bimisa soso na tia ngo po ezwa couleur donc to tia ngo na pendant 30 minutes e bongo to ko tala ngo nga na bino ndenge nini e soso na biso e kokoma donc wana a tout à l'heure na tiana four et bon to kozonga na après 30 minutes donc 30 minutes na biso e koki sikoyo na za ko bimisa soso na four et bon to tala ndiko bomoni soso na biso ya makasi ndenge e komi sans kotokisa donc tiango na four sans na tokisa donc bomoni yango mon dégaisa et pèse déjà couleur à kitoko donc son son abuso est comico et l'aimé déjà et tira le caca étape ya pour étouffer en gros mon jus et bimisi ya moana donc et tira le cana pour étouffer en gros et bongo tout petit quand on a four 45 minutes après et belle en gros donc wana tout mon ami l'air n'a pas banda pour étouffer en gros on a ça une commande à moto à Salaki on a l'ami na Kondo na Kondo na Thompson donc mais nanga qui na partagé na bino ndenge na tumbaka modèle mususu ya kotumba soso ma kasi sans auto kisa donc yango oyo wana to mona le na kutufe yango soso na biso yango yo na lobai bien na ko laksa ndenge ni na ko kutufe yango donc yango oyo na kotika ona na et refroidir au moins mouké en attendant nazo sala matungulu ya ko sala mélange ya liboke na biso ya soso donc na kotia ona na côté kotia ngo à côté siko na bandi ko kalinga matungulu ekokota na kati na tiki quelques tranches ya litungulu oyo na kotia
Ndembi ona tiena kati za kaka pwesa la couleur ndembi na poireau na paprika donc poivron eza kaka pwesa mwa goût et ça la mwa couleur na kati soki mama o sepeli o ko tia soki o sepeli te o tiki eza na ngo penza importante mais eza la pona couleur soko na ko baksa mwa aroma mke na soup na biso soso et bimisi mwana tika mwa mke a baksi pe mwa épice ya corès pe mke kaka pona éparfumé mke a baksi pe mwa ai moi aïe pe mouké pe nati poivre pe mouké a poivre nanga mbouma na miki yango nyonso yango na baksi mouké na kati na baksi yango mouké na kati yango yango tchike la oma ta mouké Mususu eto kwa mke kaka pre Maka mnango esi Mwani awa Na prepare sache nangai na kosa Pake nangai na kosa la Liboke na biso Donk soso na biso eto kwa na fu Yango Etungi soso na tumbaki yango sukoyo Na kukata yango Po na etufe yango po elemba bien na masalis boye po soso ezalaki tellement munene po e permettre soso mungwa e kota partout donc yango bomoni na kokata kata yango na kokata na tanda soupe ni soso wana ezoko ko toka mukie donc na komi sikoyo etape ya kokata soso matungulu na tikaki na tie likolo lisusu donc na tie yango na likolo po yango pe ekota bamungu na kangi deja moto na ngai donc na bandi soko kata soso na ngai donc na kata soso soki na silisi nde na kolakisa ndenge nini na kobanda na koasozoni yango lisusu okotala yango na silisi kokata yango na bongisi pe papier na nga na kosala liboke na ngai yango oyo mpona nini a tout moment soki nazosala liboke na tiaka papier oyo ya cuisson na kati na ti papier ya aluminium na libanda mpo nalingaka biloko ezala na contact direct na papier aluminium te mpo oyo eza vraiment bien te mpona santé bandeko bomoni matungulu na nga na kalingi na mwa ndembi na ngai na mwa quelque morceau ya poireau na poivron yango oyo
Donc, na longoli huile parce que huile est bimi moi et belé pour. Et ce qui au moment huile est débordé et le qui est belé au coquille que longolango malem longoli moi huile mouquier pour ezala teke ezala na huile belé. Sikoyo na bandi ko tia soso na nga na katia soso ya makasi en tout cas na loba ki deja na debi bo moni me ese lembi donc na na kalingi matungulu bo po na tika ngo pendant longtemps soso tie na fu ezaka ka po permettre que mungu e pota partout donc bouya biloko wana e pota vraiment partout yango moni nazo na katia yango yana yana ngo apo na botala leo na kokase yamboyo nakati kati ba morceau teke ya mikie mikie ko leka donc morceau normal yamboyo mche nyoso nakati siko na kozoa sauce na ngai na bandi ko sopa yango nakati ya sauce nyoso. Sopi yango na kati ya sosu. Sopi, sikoyo na koyeba na kubamba kwa kanga yango. Nenda papie po, sosu ezali tellement munene donc papie. Sikoyo ekoki naza kokotisa ngo na four ekofanda kaka na lobaka 20 minutes na four après na bimisi yango donc tomonani soki ebimi na four soso na biso yango na bimisi na four donc nazolakisa kaka po eza na lobai bi eza komanda bat donc naolakisa ndenge nini ebimi na suka yango oyo donc soso na biso moni moni ndenge ebimi. On met les sauces dans le sucre bimé, donc il y a un goût, il y a un goût les sauces dans le sucre, il y a un goût vraiment bon meka, exactement qui toco ma casse, qui toco ma casse. Pour nous faire la bataille, ça commande à bateau, il y a un assis na tina sani, on est pour nous donner les ali, il y a un goût oyo, sali, sauce, pour nous Thompson pe na sali, il y a un goût ana. Donc bon meka Thompson a assis na sina sala ba façon ebele ebele ou pe façon mususu na relaxa ndeni pe na sali oyo donc wana zambe na lola aiba na kupambola bino ekolia mabiloko nyosto ekolia mana kwanga pondu ezana loso donc yango oyo kwanga fe maison yango ananga muko na sina loba plaisir fanga mona salaka donc yango ane kolia mana yango wana to komi na emission ya sima nzambe na lola aiba na kupambola bino tuka bandeko bo soki bozo tala ba video bo zanga rate s'il vous plaît na ko commenter ko liker ko partager et ezali vraiment très important wana na souhaiter bino mokolo malamu nzambe na lola aiba na kupambola bino merci mingi na ba abonné nyoso tout wana bye bye.